Mon radio la presse. Mon radio la presse. Mon radio la presse. Voilà, merci à Oyeba Boza Ebele, Bolanda biso de partout dans le monde entier. Merci pour la confiance bopesa biso ya kokota na bandako na bino sans permission mais ondima biso esalaka biso mpenza bien mpo toyelaka bino toujours bainformation mpe baactualité. Donc actualité lelo e oblige nga na oyambeli bino motu moko bokodécouvrir ye tout à l'heure. Naza na ye awa déjà, tosolola masolo etali. Donc voilà, par rapport à basujet na kopesa lelo, j'ai dit déjà merci na oyo azwa assimilé biso baimage kitoko, Maxi qui est derrière la caméra, merci à toi. Merci à Maestro Masakidi, Maestro Masakidi à Nordune Pemba, merci à toi. Merci à le Cyprème depuis quelque part. Merci à Christelle Bouanga, Christelle Bouanga Balobi, la patronne, et pourquoi pas à Zizina Lema, maman na Voldi, et à Myriam Ouete et à Bastar. Merci aussi à Marie Pova Bobette, la l'Italien depuis Italie. Ya Willy Mouchen Kodamboka, mon vieux, ben, un grand merci na bino nyonso boza branché scotché na chaîne na biso. Donc voilà, devoir na bino ezaka ya kosabonner, bosabonner massivement po yango nde eza mpenza meilleure des choses oyo bokopesanga. Bosabonner vraiment massivement, tozanaka mpo na bino. Lelo naza bongo na Pasteur John, Pasteur John oyo bino so boyebi, tokomeka mpe kosolola par rapport à masolo kaka ndenge ezalaka. Bonjour pasteur. Te, bonjour mon frère. Boni santé? Kuna 5 c'est 5, donc base so na bi base, vraiment grâce. Omoni, il faut koyebaka décortikaka mbote po epesa signification, kobongisa vie. Mingi bazwaka mbote na maseki, yango batia vie complication à partir ya mbo ya mbote. Omoni, mbote eza lokola lupango batekaka masanga, babimisaka bakazi nyonso libanda te, balakisaki masanga eza mi mingi, batiaka nde bouteille échantillon libanda mpo batimbelaki na kati masanga eza ebe. So bapesi yo mbote, loba kaka bien oyo ya convection, comme ça Nzambe akotala aza piaka mandimi mbote na convection, c'est que journée ne fo na fo na fongola. Soki ozondima mbote ya litio comme si moko mipesi foti ma mbote ka ah, etiaka mpe bapante. Donc yango moninga, avant nalamuka na ntongo, natunaka nanu santé ndenge nini. Ok, comme ça ntango tozokutana bato, ah, bon, bien bien moko ya convection, ntango nakobima nakokende, ce qui fait solution ekobi ekobima. Donc bien onayebisako ya convection ke je suis bien par la grâce de Dieu, donc naza ok. Système ya mbote wana olobi, mo basere mo badésespéré aye bamabala eyaka te wana, so bapesa bango bambote, aye basere oyo bakoma baya quartier, omona bambote wana nde olobeli wana, bazwa yango mpena mo na valeur su te mpo vie déjà. Te, omoni, kodésespéré eza mo moko ya balâche. Donc te, olobi bien. Omoni, badésespéraka na vie te, vie ezalaka toujours une espoir. Omoni mutu koma koko akokisi ba 95, alingi akufa, mazokende prière, alobi: Nzambe, salisanga nabika, nazala, hein, santé malamu. Ce qui fait bato aza na bango na ndako bazomonaki azosumbela sumbela bango, papa papa obe koko akende mpo age na eko ekoki me moko na prière aboyi kokufa, lobi azala na nanu na vie. Kozala désespoir te. Bafille olobi, basere wana, retard na vie ezalaka te. Bango bayebi nde coaching ya kopesa vie na bango forme te mpo barécupérer batemps perdu. Coaching yango ezani? Coaching eza ebele. Un premier coaching, soki oza sere oyebi ke osalama okomi lokola ewumeli kofanda na bana obota pembeni su te, bazotya lokola manque à gagner, zwa bana, transfere bango mpe bandeko, tikala yo mo lokola sain sauf. Kofanda mpe na quartier oyo obimabima mingi te na te, soki ozo comprendre, bima, kende koluka camarade oyo oyebi afandaka mosika na commune na olandanga bien. Soki okei pa camarade na mosika, boma bamakambo nyonso ozalaki nango kala ya koshinaka shinaka mibali, ya kotemelaka bango misu, gabotala na kondire no comprendre, mpo expérience ya mosala oyo ya basere oyo basala kala ebunganaka te. Okobenga, bokosola boye, modèle ya checking na ndenge azocheke yo, sentir ke oyo azasalaka kala. Or pesa na bakake no zonga kela masika giga. Ntango ozosola na mobali, atomelaka babiere banini ere, bozosola na ye, boya nani makambo ya biere, boma makambo ya sucre, betaka lisolo comme si ke wana souci affection mpenza, solution mala malamu. Comme ça mbatango otala e tosoli na te sucre esengi te, nabiki tomela biere, mais yebisi nga ke non, moyen nakende eza te. Nete soki ozo comprendre, soki otimbeli badega, tala, moni Satan, Satan atungisa biso nyonso oyo batikala na nyongo ya Satan, kopesaka ye valeur tilo nde bazokwaya na mbeba. Erreur na ngai te, eza 99 etikali 1, nakobongisa 1 komba malamu na ganye 99. Bamonaki nga faux na corrompre bango ata na 1. Soki ozo comprendre, linga oyo ekuti yo na moma wana, pesa yango forme esima. Exemple, nakoza malamu natambola, nakuta na embuscade, accident, likolo ekatani to maboko, nakóma na defo kobangaka libela mpo makolo elongwenga to maboko. Non, nakopesa forme na lokola nakufi te, naza niveau ya likambo ekomeli ngai, nakopesa yango forme esepela na ndenge naza mpo ekende malamu. Basere wana balongola susi, batika nde stratégie bazalaka nango kala oyo erefesa bango na cope wana, bamema yango na modèle ya sika, puis baluka mibala bayuma mpo bakanga bango bien. Mais système oyo bala mobali. Baoyo babalaka wana te, eza malamu. Abali mobali na tantôt mpo na difficulté. Ngai namona libala mosusu, sœur moko baza na mobali, nazomona histoire vraie. Sœur wana alinga mobali na ye na niveau zéro. Mobali yango totimbelaki mama na piakere, mais lokola tozalaka na système ya respect mpo tokolaki bongo, topesa mobali ya sœur valeur, tomela ngenge. Soki toyimaka yimaka, ayokaka ndenge toyimaka ye likolo ya piaka, malgré tosalaka ba 5 à 6 ans. Lelo oyo jo wana nazoyebisa yo, apela sœur na biso ndako, apela ye cheche se eloko moko mona mike mike mpe aza chauffeur, apusaka mpe. Eza étrange na vie, on ne sait jamais. Eza na mibalo mpe baya bakanga mpango na alakisa mwasi bomengo, na suka kweya mwasi mpe epole esimba na basi oyo bamonaki ezowumela. Azwi mobali, ye moko afunire mpe abala ye na katikati. Mobali mpe akoma kobonga, makambo efungwama. Mon frère, libala eza vice versa. Biso nde tomemango na faux angle. Oui, toboyi te ke mobali nde akangaka mwasi lopango kobala, mais eya na baka mpe ça peut arriver. Tokondanaka na angle moko te. Soki te na mwasi azwi epole mikolo wana uele mal kutu azokotisa bapoint, kotiko na nyongo ke soki ozwi kokima nga te, mpo soki osala erreur, tobeteli bato te, conscience no kofunda yo. Tomona mibali oyo babimisa basi mabe likolo bomengo. Ntango akenda, me kote moko afandaka, azalaka mal à l'aise mpo bolamu mwasi abombaka depuis piaka ti wana. Non, basi oyo balandi ye lelo mpo bamoni akomi vedette, ayebana, aza na mbongo, mais mwasi alingaka ya piaka mpenza, atiaki motema pa na ye. Ndomoni vie, kovanda na ndako étage, kolala na mbeto ya lokumu, nepaliki kolota ndota malunga mpo ndako eza kitoko. Kolala mpe ezaka pongi soki ezwi yo. Tomona biloko ya ndako ezanga ntina, eleka mai mai, pondu pondu oyo ebelaka malonga te, ebetisa motu libaku. Akenda fête, alia ba shawarma, ntango azongi bapimeli biloko ya ndako, alamuka na susi, aboya kokomba na ntongo mpo monike mbimba pale vi evida. Yeba yango, natie biso baschéma. Ndeko na nga, original ezaka vrai. Et puis loko olobi, nakoti su likambo mosusu ya bato bachange bapapa na mama likolo ya condition ya famille. Bakolaki mabe or baparent nde bakolisa ye. Comment baparent bakolisa ko na mpasi, batyolaka yo te, bayinaka yo te, babomba oti okolo, okomi moto, ozwi bacamarade loyenge, okomi na vie moko ya lokumu, okoyebana na bato ebele, okomi koyoka baparent babota yo so soni. Quartier bokolela, obatami, tokola awa te, tozalaka nde mpe boye. Ozwa baoyo baza bandeko na yo te, okomisi bango bapapa mpo tata nasalaka na ville, azaki ngai nabima français na anglais, okomisi ye papa no propre, pire papa no ya vérité. Olotaka kuna, oyo oyebi owanga na ye na miso ya bato, ata ekouvri, me na miso ya Nzambe kozala na lipamboli te. Nazobetelo baschéma vrai. Soki nga base, ndeko, omoni église, keba na église. Okokende église, ekomi lokola église eza kwa pharmacie. Soki oke pharmacie na kosomba kisi na ndenge loyenge, okomela bimelamela, ebimi poison na place. Obiki, osali nini? Odaye. Omonaka te na pharmacie basala plus, batya nyoka mata mata neti ya suka. Nyoka eza si na venin, venin elakisi excès. Donc comprendre, naloba wana mingi na vie, bakotisa bavie ya mbiskade ya kaka partir oyo bamona mabe, babetela bato te, me bango moko bapikolela yango, ekomela bango ngai mpe simba te. Exemple, mama aboti yo, akolisi biso ti na niveau oyo. Mama alobi mwana malingundu awa nano maya mpe mato otelemi, babuki yo te, mozosenga changement, okozala oyela nini awa? Oyo eza kwata, fala okufa na 2 ans, barupe yo, okomi na ba 25 a 30, mandefe famille komo otyeli motema, okomi na démissionne, leka wana, yo zala yo, tokokende na te. So ozo comprendre, oyo eza challenge. Osengaki yaya, toke, leka liboso, kumbaki yaya nde ozo comprendre. Remorque ya nsima, ata eza ya sika, soki motu eza ya kizaka, ezala ekufi na kasangulu, azelaka te ti bakobongisa motu nsima, komisi bango mata matadi. Osengaki yaya, azala liboso, okomema biso, tokotala. Mema nkolo, kolemba. Okoyeba saka na mboka oyo awa. Koseka na opesa kolanda makela bato te, lando motema etindi. Mama abotanga na papa, nazwa bilongi na bango nyonso, baloba na ngai, nayoka ya alors. Soki bato babotanga kutu nayoka bango te, bongo bino? Zala challenger. Tala, mpo batongo na restaurant, nyokwama na nzala, soki okota maleo compte. Et puis moto mokate jamais commande misuni mibale, kolia ekomi ya lokumu. Moto mokate baka mama atielanga mbolongo moko, lekisa supu, pilipili ezala wana kwa arbitre. Bongo kota fufu, tia seti boule, fona bato bakoti mala, batune, batala oyo na nani molei ye yeyo. Difficulté na otali nango, oyebi schéma. Moto ya mbongo moke, soki aponi biloko ya tala, jamais namona moto ya nzala apesa valeur na baattaquant, apiaka valeur na badéfenseur. Bafufu bokangami mingi, ataka tikalaka ye moko na ta na taki wana mbolongo. Soki aponi ngombe, akopona ngombe ya pete te mpo ekosila mbango. Akopona kota misisa, mpo mosisa abunisaka ata nefu bula tika ye moko bagarere. Nakosi? Yoyebi schéma te, yo se technique ya kolia oyebi te. Mokili okovivre comment? Yango boyaki yendiki yendi likambo ke Nzambe bomanga, zonga kaka, zonga kaka. Bapiakere basenga fe dimoni na temba, ata tubeli te. Soka mokili yaka nakende, soka mokili yaka nakende, okozala kokufa bito ozawa yo leka liboso oya mokili sakana. Oyo eza challenge basi retourne kisasa oyo oyo eza mboka moko soko osakana okopikwama. Yango moni nga na verrouilla esimba esimba te, nazalaka mafu nasenga mokili te, batianga kotya. Soki oseki nga matete nalema nakomi ekela masika, moto akoyeba aza te, yebi challenge te. Nga useli moko mokate elekaki na ntango namoni arabis, namoni 1000 francs, namoni petit moko pembeni na fente na tutie na nyati yango mbrusu tous les bis na bokoma te yoka petit wana vio bako mata matete te nga apeti nangi ba biso te nazomona ngo kaka vio bato baminki yo bakiti eza kobeba mpo bapanza na ngumba nazwa mi 1000 francs schéma na teti ye emona kita nzenga te bakada petit manga tana bikeba yo oyo eza mboka kwata tala bazile tuna kotubela na pokwa te. Napesi kaka schéma nabi teke nasaleli yango me nabi kaka ke oyo mondi moko fo oyeba. Tala, omoni vie eya na bamakambo mosusu okomisa yo bakangi yo moto ya lisuma nzoka yo angani te. Teste kaka ya vie, tous les difficultés ekomela biso eza sata te, Nzambe mpe akotante yo. Nzambe atikali na baepreuve mosusu atala oyebi eza batentation mosusu Nzambe akotiki ye ya mpo meme na famille na bino bato mosusu opesa bango respect. Nzambe atiki yo ntina niveau ya suka, atala soki nani akolinga otina nde na lere apia ya piaka nano mona piaka mosusu te. Baleki no papa bando manke yo susu oleki no osengaki ye 500, alobi lelo olamuki so biso eyelanga mai akabelaki nano yo 500, lobi osengi mai akoboya te baka ah vie nazwi biso schéma keba na vie, tous les pistes eza permis. Longola nde négativité na vie. Moninga esimba esimba te na bakaka ekosimba. Bamoni schéma camarade oyo namonaka azalaka fier, naliaka mpa na ye te, ata nana moka te, nabatelaka dignité. Soki nalei na koteka lokumu lobo kuna kotonganga ta lokoso ye ye wana yango na so baschema ke vie verrouillé. Soki oza na mwasi mikolo yango oza piaka okende otala babokilo, tata likambo ekuti bino ya mabe mpo bakenda mpa babokilo maboko pamba te. Yo okende mpa babokilo ofandi babanda kopesa nanu mai sucré tout. Non, mpa babokilo fo oza mobali. Ngai omoni nga soki tala nga so nakutani na babokilo, ata mbongo batindi nga nakende kopesa ya bato, natriaka napesa nandimi na sona me bokilo bakende ke pepito ye yeyo nga nga si natobola mbongo pa na feti moko boye naoleka babokilo na bakutani na feti papa tonto yeyo yaka na fre na nini a tofandi a pas moyen ngabi nini o te mbongo ya bato batindi nakende opesa ngabi te inda ale bopaye 5 bouteille ese mbongo na nga nazopesa yango na litio kutu wana nabimisi napesi tia motema pasi. Oyebi ntango nakei nakomi na nzanga bimama oyo etikeli nakobakisa ndenge nini schéma vie nandimi kaka kota babokilo bakende esengo na vie. Batelaka dignité, eza makambo mosusu ekotika lo libela. Pesa vie forme, zala mobola oyo akeleli mabateli kozanga na ye bato bayebi te ki otambolaka partout bilelalela bilelalela bilelalela. Mokolo kobongo ozwi okomona makambo olobaka na bato so soni mpona eza biso schéma. Voilà, pasta, tokomi kokende vraiment presque la fin. Ingratitude ya mokili lelo, bozalaka na mutu bien, bopasa ba bon moment mais kokabwana, omona bato bazokabwana, on dirait mitu ezalaka su te pa okabwani bamona ndenge moko boye. Te, eza moni eza nde te, eza système ya baafricain. Biso baafricain toyebi privilège ya kopesa eloko accès te, ezalaka désordre. Omonaka te démocratie ebonga na poto me na Afrique te. Tala, tozwa démocratie na Afrique ekotisa manka biso tobonganaki dictature mpo makambo ekende na nord. Tala mboka oyo tuki dictature ezala bapays ezalaka bien, banda bachange bakomisa démocratie désordre ekota kaka na pays moko balo ekoma 8. Tala place Kadafi azalaka lelo alongwa ata nde désordre ekota. Tala Égypte, tala partout. Nalobi teke mabe napesa baschema africain alingi accès te. So opesi accès amoneli yo moi na vie ndako mpe bwana mwana mwasi so bolengelaka ye mingi akomemela bino zembe ezanga mobali na vie. Fo bozala verrouillé, zala papa moko gangelaka mwana amonaka fimbu molingi makasi alobaka akoma papa alingi me soki eyindi abetanga fimbu makasi ezokebisa mpo badanger. Alobi assurance eza ya ye ya ye moko. Ndeko naloba no clair, naza na ndeko na nga moko ya mwasi aa na jeune fille moko akoki ba 25 a 26 ans, aa na bana soki 4 mais soki otali na minute oyo na mobali te mpo monoko eleka ye mabe, mibali tu bake bakenda. Soki otala ndenge avivaka na bana wana, ndeko tolo bango nini punition sata non ayebi kogere te. Oyebi kobota na mibali, oyebi kokanga mibali te. Toboyi te mobali ya liboso mabe, ya mibale mabe, ya misato mabe, ya minei mabe, nyonso kaka mabe. Il y a quelque chose qui ne va pas chez toi, c'est que ye nde ana mwa hein langage mabe oyo nakokaka te, okokaka te mokotikela bana engagement nani. Okomona moto aka kotia ye zemi akouvrir ye azobombe na congélateur. Bino bato bolia oyo bozanga oyo bosala makambo ezanga ntina bande kofingafinga bino mpaka esala mobulu na ye bokomi kosungaka bana. Etala mwana te, etala ya, etala tonton ye wana, oncle yo. Nazo bano berere wana. Ndeko nanga conseil na opesa periode oyo toza, soki omitiki na ekenge ya kobatela yo moko te, kokufa fa bazoseka okoseka. Pesa vie forme, soki obimi na 10 000 francs, kosala yango tapage osisa te. Lokumu na yo na bato nde bazopesa bambote mpo bamoni na mwa 100 francs na poche. Tikala piaka kaka bapili bozala na bango bakotongo liboso. Oyo na biso verité. Mokili ya esengo te. Moto akosasa oyo bokopera na ye bien. Yango moni soki oza na bapili mosusu ekotala yo succès libanda bolia bomela kokoti na ndako te. Soki oza na faillite ya kiti na ya mbeti to TV akolongwa na boboto osalaka ememi nde sango aza na TV te etengama. Nazo bano clair. Soki oyoki nga bien, verrouiller yo na vie. Talaka nani okopesa opportunité kokota na ligne na yo. Pire to aza pire te. Mais na kipire pe ebimisa dégâts. Kaka na kipire pe ebongisa. Soki kipire no eza ya kote nini kande nalobaka. Plus ezaka na hôpital, plus eza na cimetière, plus eza na église, plus eza na corbillard, plus eza na ambulance, plus eza na pharmacie. Soki oza plus ya wa ya wapi? Nde faut yeba. Ete soko comprendre schéma voilà. technique. Voilà. Voilà pasteur tokomi na biso na suka na yebi te mot de la fin ya bato nyonso balandaki. Te mot de la fin ezaka ke oyo eza l'air moyo oyeba. Soki otimbeli to eza kidibo komatela velo ezanga chaîne po ata opedale kokendaka te. Awa eza monde ya kwata challenge base retourner. Awa nano ebembe soki etali ebembe bazotyola ebembe ekala ezali soki omoni ebembe ozolenga otaki tata na butu te. Lelo soki ebembe ekufi bato bake bazocheke nano moto ya matanga akufeli. Awa akufeli tokofanda wapi emelisa biso. Tokolata nini? Bakomi komifunda na ndenge bayaki mpo amela ebele koleka bani baninga. Ngai kutu nayaki avant ntango ebembe eza nano na morgue. Bango bayaki ntango bakitisi. Ngai mpenza fo bombela ngai ata misato. Eh! Mokili ekufi ya place matanga ezalaki ya koteya bato bazongisa Nzambe motema, makambo ekomi boye. Moto aye na soki omoni moto ake matanga atali ebembe ti alongoli manete atala su bien seka alingi atonga mala malamu. Bakoma kotonga na ebembe. Eh. Alataki nini? Yango nayebisi yo. Azalaki monoko ta ndenge atie asuki awa. Nazo bana ba verite. Yango moni verrouiller. Bombela yo yo. Yango na baka ngai soki eyindi vraiment nakende kufa na ebale bambisi bazwa nga mikuwa etelenga na sa mai. Na oza leader. Ke batana ngai esika boyebi na koma sija licho. Na te soki ozo comprendre. Base kotiaka vie kaka te. Libérer vie. Nzambe apambola na lela bino tout fort. Conseil kaka ke période toza longola souci, longola kopesa yo moko faute, longwa na molongo ya envoûtement na blocage. Blocage ya ngani bakangi yo te. Po modèle ba difficulté okutana nango ti Nzambe azotika yo titulaire ya vie seka alingi yo malamu. Yo nde créele yo yo po ebimisela yo yo ebomba yo. Longwa na ba engagement eleki yo kilo. Tala yo moko vie eza na kaka. Oza na bana trop ezokende na pasi. Banda bakabeli yo saki ya fufu euti mboka olingi obakisa su mwana. Mais oza ndenge nini? Nete soki ozo comprendre. Ndeko, mwa mbadi ya fufu batindeli bino olingi obakisa kuku. Mais ntango mbadi ekosila ekozala ndenge nini? Foye bakwata Nzambe apambola na la bino tout fort. Vraiment bo s'abonner massivement na chaîne.